Oui, ebembe ekobima ekobima jeudi bakokunda jeudi. Mercredi toza na veille mortuaire. Eza te ke bozwa baprogramme ya batournage. Non, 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 non. Ata bato bosala batournage, bopesa to programme te. Tolela na moninga. Moninga akufeli papa na ye, papa eza eloko akosaka na yango te. Eke toye kaka moke, bongo tokei, bona boye. Non, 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 ce n'est pas bien. Tozobima lokola bato ya pasi. Oh. Ozo comprendre? Moninga papa ni akufi, toya tolela na ye, tofandisi ye, tosololi na ye, toza na ye, ti tolekisi ye journée mobimba na ye. Ozomona na pokwa topanzani na biso. Merci beaucoup. Ya Ozomona. Message oyo baoyo. Batia ba programme ya ba tournage te. Batika nanu bato balekisa balekisa jeudi, batia tournage vendredi. Po mokili ekufa pe te. Merci beaucoup. Ozomona. Lelo na oloba kaka yango wana parce que tosi tozwi programme lelo toya journée. Lelo toya vendredi. Tozwi déjà programme lelo vendredi. Toyebi déjà que ebembe kobima jeudi. Merci beaucoup. Babiju balobi corps ezonga jeudi mpo na bino bato ya batournage bozalaka le même jour wana mwana botie 50 tournage. Omari Kabongo. Rebook, rebook. Eza yango mpe fin du monde te. Totika mokolo ya jeudi. Totika mokolo ya jeudi, mercredi na pokwa biso nyonso toye kolala. Toye kolala mercredi na pokwa. Balobi bino botournaka chaque jour. Jeudi ozala te. Jeudi ozala te. Tournage ekozala te. Tozwi da programme. Toyebi te. Nakolanda bango na bato. Toyebi te tournage yango ya ndenge nini oyo. Tozwa cachet ya ndenge nini po tozwa kaka cachet wana. Donc toya tolela na moninga. Tolela papa ya biso nyonso. Tania oyo bakolala bakokemba morgue. Kaka bino oyo akozonga azongi. Donc Sanitation bolingi maputa na kesomba ye na ye na ye koteka. Otiaka teni. Kolo ezala soki bino moko. Se bolingi na asombi. Na ye na bandi koteka. J'espère que ntango biso tokei na nsima na biso mopesha aye wana yango wana mosala tozosala kaka nde yango wana biso eloko toyeli yango mosala toyei bapolemike ya kozoba yango meme nazoloba totika makambo oyo tozolukaka tozoya kolelaka na bandeko na biso tozalaka te ke oyo ayaki te oyo aza nani oyo motu boye motu boye toza na besoin ya wana te toye nde tolela na bandeko na biso. Topusana liboso kuna na ozwa ngo nsima aloba parce que Yo, yo, yo. Biso mpe tolandaka yango na réseau sociaux lokola bango. Pourquoi? Parce que eloko moko boye ekoki kokomela peut-être Remy na Barezi, ntango mosusu nazala proche ya Remy na Barezi, ocomprendre bato bazwi version bango na réseau sociaux batie ntango batie bo nga mpe na kolanda kaka lokola public nyonso. Otiaka mpe bajeme esalaka mpe bien so basignale video bajeme baku na j'aime na bino esalaka bien botala koko donc oza osalaka j'aime esalaka na bien. Nakolanda élément lokola bato nyonso. Donc parlant neti na cas ya Black na te sa relation moko ya makasi toza biso nyonso libanda tosala. Déjà eshanga oyo na comprendre, c'est une fille réservée déjà ekeyaki na matanga bato nyonso tu baoluka nani baoluka ye. Donc akoki oya na ye kaka aye neti na moi boye bato nyonso bamona mpe kaka azalaki non. Eloko na comprenaki yango lobi na butu, lobi na butu ayo okoma yaka na 20 heures. Mais bato bazalaki ya bazonga eti ba 0 heure balobi ayaki. Non, moi j'étais là. Ah bon? Moi j'étais là. Moi j'étais là makambo oyo naoloba Ronel ayebi yango, Yves Mukanya ayebi yango. Na bakomite tozalaki kaka biso misato, il y avait aussi Gatsby, il y avait aussi Aliciaz. Ya SB na Gatsby tozalaki na bango. Mambo naoloba eza te ke o nazwi information epa motu te. Certes ke tokanga ye bafoto te, tosala ye mpe nini te parce que ce n'est pas mon travail. Nayaki te mpo nazwa na bandokanga bato bafoto mpo nalakisa bato preuve, non. Eza juste que vu que j'étais là, donc baotuna nga, qu'est-ce que je vais faire? Je vais témoigner ce que j'ai vu. Tu vois? Oyo. omonaki mpena na miso na yo. Eza parquet te oyo naoya na bapreuve, preuve kutu yango oyo. Non, eza parquet te. Tolobaka boye poni mpo bafano balandaka biso, baza bato oyo bazelaka nde biso. Ce que je peux dire, bapaparazzi bazala wana te. Il y avait pas de caméraman, il y avait pas de journaliste. Na minute oyo nga nayeki lokola comédien, donc namoni ndeko na ngai ye.